Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele. Qui c'est l'intelligence et sagesse? Pona Kokamba, banana. Ben de Kobalandi. Oh, journaliste, c'est une ma jolie. Na kombo ya ma chocho. Ne mission na bino bo misana ko landa. Sauvons nos familles. Ah, na zaka lolo la kapona mama vive. Lolo na tamu la kapona mama vive. Ba mama biso bo mona ki to sayaki ba action to kabola ki ba biloko. Lolo na zo kota na ba na kwa moko na moko. Na tu na bango la fesi le kaki ndenge nini. Ah, sous le côté sous, pas maman Vef, Naina Solanel sous, Natuna FS et les gars qui n'ont pas de papa. L'on dit ça, n'a pas de papa. L'on dit ça, n'a dans le journal, il y a un peu de temps, maman Vef. Baba, au moment qui n'a chico production, la fondation. Autocabo la banque bloque les 24. Nous n'avons pas de la pône au soir. La banque, tout n'a pas de fête et les gars qui n'ont pas de ah, n'a pas de maman Moussou, maman beauté. Beauté, maman jolie. Ma kain combo nanga. Maman bicombo nanga, maman jolie. Avant à mon connu, c'est la combo de maman pèse combo nangaï. Maman combo nanani. Ngaï combo nanga, maman Masunga Angel. Maman bicombo nanga, maman Masunga Angel. Maman fête les gars qui n'ont pas. Faites les gars qui malamou, faites les gars qui malamou, tous ces pelas qui mingi, potos à la qui n'espoir, tu bandaye batte, tu bandandéni, tu soukandéni. Kola papa chico a kanisa hibiso, namoua soso, loso, tomati, donc moi biloko wana nyoso a pesa hibiso wana. Tous ces pelas qui makasi, faites les gars qui malamou, bana koutou natika qui bamona pongi, tamou bamouninga ka moua, sachez nan anazou, maman ou ta ki wap nabia ya, lobito lia kite. Na zula le kaboye, babe inga kuna. Mutu moko ya mutema malamu abimi kuna azo kabola biloko. Yangu na kenda ki bapesinga. Tosepela ki makasi na bana toliaki. Tosepela ki mwa loso kuto kumuko liangu mwa muke muke. Tinde pusa kibiso pe mwa mikolo. Mama lobi, soki papa chiko te. Don le 24 banga bala lanzala. Le 25 kutu ba yeba ki kutu te. Elinga soki la bangu ndeni. Mama bi alala ki na ye. Alala kina ye, awaka babe teleporti, koko, baso luka ba mama vive, baki kosa biloko, o akana kite, don o apese longa ta karte le yate, ateka nito o mesa na koloba, o apese longa ta mbongo te, don yako sutu kakutu, don alota ki anwa tate, bapese ye soso na loso. Nous sommes qui les 24 et sonné puis les 25. Si qu'on est na loba na ye ba mama, papa tika na bana combien? Papa tika inga na bana misato. Moi si moko mibali mibali. Maman bi papa tike na bana misatu moi si moko mibali mibali. Sko viva non ndenge nini na bana awa bisiko vanje za lopongo papa tike la yo ou bien ndenge nini. Eza bisika ba pesa ingana kengela ndeko moko ayokela inga ka mawa ndi na banda otelinga na telinga na alobite yaka kaka oya kuvanda koto obongiselanga lopango ndi yango na vanda ka na bana. Maman lobi ndeko moko aoki la kie mawa neglize abatola la neglize na bana papa tanga kufaki atiye ni msika te lopango te nini te tan papa kufi bisika bana vana na lopango a fami ba yo benga na bango ta ba benga na ki bango mama koma ko la neglize neglize wana mutamute mama wasomba ki lopango na bia lokozo la neglize na bana yaka na peso bisika na nga okengela ngai yango to kuta mama na biso awa azo kengela siko mama o viva na ndenge nini o teka kanini o sala kanini po ole sabana ah mama iza mwa pasi mboka kongo ka boy na teka mwa makala oke osomi mwa saki boka bola ta batumi bale batumi satu oyo okangi kaka le sante bozi mwa eloko ka muke bole na bana mwa intere kaka boy ndi mwa to viva kana mwa makala na teka ka ya muke muke kaka wana tangu mususu mwana buki mwa pondu na bilanga na tena na mesa wana kaka ndenge ndenge to vivaka wana mama bi ateka la makala ne ba makala ngo somba ngo basaki ubia ba mituka ubia osomba ngo no mezi nini kantite nini ya ndenge nini eh mama kaka mwa saki moko soki chance bokuti ngo ebele na marché bokaboli saki moko batumi bale soki eza rare
lokola prier mataka bokaboli batomi sato ndio yekaka otiemo abongo debozo lokala ngo osomba ngo saki combien saki makala lelo ekomi 30,000 28 ça dépend ndee bazo mat mais prix penza ekomi 30,000 saki makala mama bi saki makala ekomi 30,000 yaone ngina ye bana saki makala na o mama tekaka masaki makala moko batumi balio bien misato kana saki makala na pe yango atangi saka bana ou bien denge nini biza na secret mo reza a part saki makala o tangi se la bana kaka mo saki makala wana muke kaka bolie muke bobombi soki bo kolia kute koma na badelesage olobite lelo to li ata mo loso a pamba po mo mbongo to bomba na o to bomba kuna to kini kufuta na classe tamu susu pe kaka mtu ama wakaka yoke loka mwa mawate mwa difwa ya ngoyo obambi wana omachina mwa demi ya batumi bale kaka bongo ndeto viva kana ngo mamambi kaka bongo ya umba viva kana ngo yo babana batanga ka batanga ka medoa kina kongona usobe kole ofeleza nebite bana bazana baklasi nini batanga pena bakole ngo ofele bekole ofele lokola bakomi na secondaire kuna balobi 32,000 avant bana bakota na classe on dirait ba masero eza pemé na biso soki boke kuna avant ba komisa mwana ifale ofuta na 32,000 wana sima ba komisi kombo na ye siko tala kaka fond ngo ya makale eza ya combien po okogisa mwa 32,000 ngo wana mwa ba mwa tenia gymnastique mwa $20 donc ofele ngo kutu tozo mona na biso te tozo mona ofele te po ba tu babilo ka mikem kuna la kati ze bele koto leta lobi yo fele me di fait que babilo kuna bango mikem ki obazo senga boye boye frère fonctionnement yo ya boye donc ezo matisa kutu kaka ndenge moko ndenge on dirait ezana moyo fele te mama lobi classe yo fele za kaka bandi banda première ti 6e première et suki wana donc to ba première CO 2e CO 3e mata donc yo fele za te komi ya mbongo mbongo ngo pe na mbunga makala pema ako kate siko mama olobi nini na bayo baola na biso na mikro ya Chico production na ma Suzanne pa Micho mame me mwa selengi olobi nini batu baola na biso pona ba olobi nini na lobi boye na bato bazola na biso bata mutema mawa basunga biso ba mama vive basunga biso bakoko pesa biso mwa musala obie mwa fo moko boye to tekelaka pona ngai na likanisi na zana ngo ko pesa kabiso ekoki kozala bien te ndenge ba français balobaka lakisanga ko pesie ke o pesa nga mikolonios bakoko ya tana mwa musala moko boye mwa izini moko boye bafongoli ba fabrika ba savon ba pesa kabiso to kende ko tambwisa ba sala tabula na jeri ba pesa kabiso ma pato kende ko tambwisa to zongisa ka mbongo wana nde omona mbongo na biso ezo mata po oya makala pe za tozo kokate fond ezamuke baya kosunga biso na ba misala maboko bala kisabiso ndinga kosala ba misala mtuza maboko mikemke midanze premier temps balukeli biso mwa fond moko boye to bana kotekela nango ata donc nazomuna tena lobanin baya ka kosunga biso baya kosunga biso baye bo misala kosunga miko ya Chico production bo misala kosunga bo tikate bo sunga toujours Chico production akotika bino te nzamba lola kopambola bino tuza penda pembeni ya mama vive bino mo bomona penda mama vive ya solo na li papa pe kuta olata azana ngote do mama za makolongo na li papa olata mama do mama zo souffrir komo na mama biso boye a souffrir patamite mama wa bo sunga makamba boye yonde fungula ba porte makamba boye yonde nzambe ya tiaka maboko pono ba mama vive mimi ba ngoza mbongo na mimi ko sala ngoba depense na ba loyenge na makamuza nga ba mama vive po sunga bana bitike nzamba lola akotia bino maboko nzamba lola akosunga bino nzamba zo sunga poza na nga Chico production pourquoi pas bino ba ibomisa na bozo nga kosunga bole mbate nzamba lola akotia bino maboko nzambe ya Chico production akosunga bino na pesi mbote na nga pa poza na nga toujours mbote na nga pa chéri na ngai pona mukola lelo lobana sukeza mama pona mukola lelo to sukite to za me pona mukola lelo suka lelo lobini
Pour la moukoula lelo na pesi nzami na merci ndenge a tel msi ma joli ayo komona biso maloba o biso to lobi e komela bango nzambe pe a pambo la bango tango bakoyoka yesimba mitema na bango baya kusunga biso tozozi la bango baya kusunga biso potozo kokate na bana. Amen. Ndeko balandi journaliste le mino kaka ma joli ma chocho baki lelo na kapona ba mama veve don baki journal lelo na tam na pona ba mama langa ya veve na tu na bango fiti le kaki ndenge ningi no moni na continue ka ko tambola mayele baki c'est intelligence c'est ça je sais pona ko kamba banana yo we ngali ya matembele za na mafuta Mama lo wa sa nini? Matembele na lingana tambo. Mama lo bi alinga ko lia matembele, ezanga mafuta, mbe grâce ya papa Chico, aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico, aki ne liboso, aza la pe ya suka, tantora na tindeli ma pambo li koleta. Amen. Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na loso donc nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yumu amen ebele akobakisa te me nzambe akota likamona yo osala ka boeza la malasuka te ezala ye continue continue po lobi na lala kinzala na lia kite amen Si prière et la moni, Guillaume a eu au Benanga, Yaka, Naye, et ça est son cas. Amen. Zambé, à Pakistan. Mama bi wumela. Mama bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Boye. Bisoba mama veve, tope si papa su commerce. Vraiment, na yo ki motema passe. Papa za orphelin na kanisi ba mama veve ezali kamba mukete esali pasi aza depite te aza na mbongo te soki azaki na mbongo peut-être mbela sali organisation moko pona ba mama oyo e kamusi batu donc esali biso pasi un orphelin aza depite te aza na nini te na kanisi li ba mama oyo tala neti bana mike wana papa tiki bango bana mike Mais ce que papa déjà abandé ko zwali kanisi ya modelo oyo. To yebite nzambe soki a pambolie to ko koma na niveau nini. Amen. Yangwana papa na yoki ma wapena peso merci. Amen. Na likanisi oyo zipona biso ba mama veve. Pona ko sunga biso nzamba pambola yo. Bato mawa basunga yo yo po sunga biso. O to lobi yangwana. Papa Chico, Poba orphelin, va aller à Tali. Chico, adieu soit la gloire. Adieu soit la gloire. Là, le bar normalement pour la bakinyosu. Nega nous aboui, nani o na mboka na biso. Aibite ke nzali zali. Aibite ke to vivre la nzala. Bon, to bana to bota mali singa na sega mobutu. Ti lelo, na tika wa mwana ngaba histoire o na banzela ti. Ah, po passe na kali, te passe bana bana pombu mobutu ti lelo. Bon, mutu wa mutu o papa o chiko fonda ya production. Azui li kanisi. Po bata ba o ba sala ba mboka mikili, ba mindele ba nani ba ko biso mawa. Ne to vivre kana nzala na biso ana ki ko ba Congo. Mutu o za vivre la kota mindele. Alors ma quand tu vois tout, soit tu as une bonne belle, soit tu as une bonne belle. Alors ça ma quand tu sois minéni. Alors quand la vie raisonnement, il y a un peu ça batunan, à la mikati, la pote au dole garantela, nga la passager. Merci la vie comprendre pour de poto, ça n'a pas satisfait na kei na ngai. Il y a on a le papa na papa OK, à Dieu soit la gloire ndenge ba comme bien mala binu. Et là on a voir ça non le bien moi ici. OK. C'est ça. Dans notre église qui est sans frontières. Papa Chico. Adieu,
Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide. Parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls. Parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-le. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu as aidé Ndekoshiko pour l'initiative de Sali pour aider Bana Orphelin Mboka na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour eux, ça m'a vraiment mon amour et ma image. Ils ont aidé Bana Orphelin en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à mon aidé. Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus grand que moi, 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 niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura. Je suis vraiment soutien à eux. Ils vraiment temps pour soutenir l'initiative pour les Cambois Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, je suis en main, en marche, pour me remettre bien, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de en tout cas, je suis Chico Production, pour pas Chico Production. Azozo apenama kambo serie abongisa maka yo no pesa 1 euro no tena zo bondo na kuluma nzambe pesa 1 euro no eza avantage pona bano to tiki na Afrika nzamba pambola bi c'est bien pour suivre nous mbote na kombo na Yesu Kristo tozaba kete puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pona kuya kutia luboko na ikanisu de kwazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana huyo ba kufe la babuti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia zali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na avenir alors yanguzo ko singa vraiment na batu nyusu tu bazana bonne foi baya oui, c'est la motema ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kokite ko sala musala wana biso moto mona rendre tuzana la famille comme sona kuza na bana mi bale misatu mais komona ke mbongo tuzuza meza insuffisant mais na zelande ko azabona la bonne foi malgré que oyo yaza kozwa ezoko ka même pas na famille na mais penser na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé na esika pona kotia bango alors toujours kosenga que toujours ça l'appel na mutu nous surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe a ko toucher yo a ko tia na motema donc kosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai Zambe tuza kubondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tufungoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kwa kupambola biso kwa kupambola pe mabota na biso alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tusunga na biso na kombo na Yesu Kristo
Ko s'abonner na yo et ça la vie so bien. Ko s'abonner na yo et ça ko baksa 1 franc pour ba orphelin ba li atali pas.